Toloba mpona likambo ya 100 millions de vues wana, mais na nzembo oyo basalaki artiste na biso musicien Innoss'B basalaki na Diamond, toyokaki bato bazoloba ke ezalaki na chaîne ya Diamond, ezalaki na chaîne ya artiste na biso musicien Innoss'B te. Mpo na nini sikoyo bino bolingaka koloba ke bavues wana eza mpenza na chaîne na bino? Tomoni tolali tolamuki badise mosusu banda kocritiquer artiste na biso Innoss'B ntango abanda kobeta miziki na ye, mais lelo tolali tolamuki tomoni bakomi lisusu koféliciter artiste na biso musicien Innoss'B. Sikoyo bino bagriffe bomoni yango ndeni? Bon, biso bagriffe, donc totrouve yango normal parce que bango nde eza bongo. Ouais, yango biso nde toza boye, tolobela sumama bavues te parce que biso déjà tosalasala yango déjà série. Biso tozosala bamillion de vues sur YouTube wana oyo tobimisi nzembo boye pour tosali 1 million, bando olobaka musique eza bavues te, bino kaka bavues, musique eza boye, parce que tondobeta bamillion sur le marché mpe tozocartonner partout, parce que biso tobeta banzembo na biso teke oyoka yango na babar ezobeta te. Biso tobeta nzembo mwa world fo eza international parce que nde eza bongo. Diamond aza na bachanson ebele parce que biso tozoba likambo ya nzembo parce que nde tototi omona bafeaturing abeti na le jeune Koffi Olomide wa nzembo wana eza nzembo ya Diamond, eza Diamond nde abengaki Koffi Olomide parce que nzembo wana eza ya Diamond, parce que yo mpe wana eza nzembo ya Innoss'B, azalaki kutu nominé nango na BET Award. Abonnés de JK TV News, très heureux de vous retrouver encore une fois de plus dans l'émission de Biso Micro des Stars présentée par moi-même, Rachel Mandé. Bienvenue penza na baboni na biso nyonso oyo bozokonje soki kotalaka bamission na biso, kosabonaka lisusu beaucoup plus. Je vous signale déjà, je ne suis pas seule na émission na biso Micro des Stars. Bino moko deya boyebi Micro des Stars, toyambaka kaka banouveau na banouvelle. Je ne suis pas seule, naza na moko ya batigre na batigresse, Medio. Avec Medio tokomeka mpe kosolola mwa moke. Je dis déjà bonjour à toute l'équipe technique ya JK TV News. Merci aussi na baoyo nyonso bazokontinue su kosabonner, kopartager, koliker bavideo na biso à chaque moment l'heure tozokotisaka. Fabrice Vande, soki oza nanga langage moko okotiselanga na invité na ngai ya mokolo ya lelo. Bonjour Medio. Oui, bonjour la grande famille. Boni santé? Oui, santé eza nango kimia. Boni banouvelle ya artiste na biso nyonso? Ouais, banouvelle eza vraiment tellement ebele. Oyo pour le moment toza tokosolola vraiment nango makasi eza mpona concert na biso toza nango le 9 awa na Chetemba. Donc yango nde tozoprépare nango donc. Bozobongisela biso nini kuna na Chetemba? Ouais, oyo vraiment tozobongisela bino na Chetemba eza vraiment spectacle moko ya monene vraiment. Donc nde tomesana vraiment kosala, disons, parce que avant, vers 2021, donc tout à 2022, tobeta déjà na Chetemba. Donc tous les griffes oyo nyonso bazalaki wana bamonaki spectacle ndenge elekaki wana. Donc ezalaki tellement chaud vraiment, tosalaki spectacle moko ya monene ya makasi, donc balcon plein à craquer vraiment ezalaki. Tala kaka ye moko le tigre, le fresh boy, donc erata raté. Donc le 9 oyo ekozala susu ya plus donc. Tozomona mpenza activité mpenza ya concert ezokende mpenza comme il faut te. Est ce que ba motivation ezali suite par rapport à babillet ndenge ezotekama? Est ce que motivation ezali? Bamotivation ezali partout. Donc bagreffe pour le moment bazo se mobiliser déjà, babillet déjà ezosombama déjà, donc eza déjà calme calme. Côté organisation nyonso ezokende déjà malamu, babillet ezosombama. Donc bino moko le 9 bokomona kaka plein oyo ekozala wana. Biso na tobeta poto te, biso na tobeta poto te, omwa te tigre moko aza déjà calme déjà, seke makambo abe ezali. Makambo abe neti makambo nini oyo bobongisela biso? Makambo abe oyo tozobongisa le 9 eza na spectacle toza nango nano parce que album déjà eza déjà na marché, tozoconsommer, bato ya bakonsommer yango le 9 octobre déjà ya bien vraiment ezali. Album déjà eza déjà na marché, donc bah, toutes les griffes déjà bazoconsommer yango déjà comme il faut. Donc batitre eza ebele, donc boya vraiment le 9, boya ebele, toutes les griffes oyo baza partout partout vraiment, baoyo bazoki occasion te ozala na concert na biso ya terrain GD. Donc occasion yango emonani, occasion yango vraiment emonani, boya vraiment ebele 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 vraiment. Bomona bino mwa mortel 06 nde kobetama wana, donc ya niveau genre. Est-ce que okuna na studio tozalaka na mortel 06 ou bien eza na eloko mosusu déjà bobomiseli biso? Oyo tobongisi basurprise eza vraiment ebele, basurprise eza ebele vraiment le 9 wana na Chetelima. À part bamortel 06 eza na, donc toza na bainvité na biso, bainvité na biso bauta Afrique du Sud baza na. Donc Baza na Costa Suisse, baza na ba DJ mosusu, baza na, donc ebele vraiment. Bino mo bomona bango, invité baza na ebele. Donc mambo abe se passe kuna le 9. Bamedio naza baboyi na biso, bazotuna biso mpenza question o mpona nini osala choix wana ya artiste na biso musicien Innoss'B? Bon, mpona côté choix, ekosala choix eza mpona lelo te. Depuis Vodacom Superstar, 2009, 2010 je pense boye. Donc tosalaki déjà choix wana parce que tomonaki déjà avenir déjà eza nango. Promoteur nde eza bongo, komona carrière Innoss'B banda abanda Superstar ti lelo. Donc emonana aza jeune moko inspiré déjà bajeune ebele ti lelo na musique oyo aye nango ya Afro Congo. Donc biso nyonso toyebi, tobandaki kose concentrer to na rumba, makambo mosusu, mais musique urbain vraiment boye ezalaka vraiment te. Donc ntango ye asepose nango to tomoni makambo ndenge ezokende déjà, tomoni ke jeune oyo aza boye, aza jeune moko faut kosoutenir ye mpo ke amema musique congolaise toujours likolo. Donc So ndenge eza boye, musique nini mpenza ya Innoss'B oyo mpenza inspiraka yo soki ofandi boye, ozoyoka oyoka mpenza sentiment, baquelques titres ya banzembo na yo mpenza, soki ofandi boye, soki ozoyoka yango, ezoinspire yo comme? Soki banzembo eza na kotanga, eza kwa banzembo kwa bamobulu. Ntango ozomona déjà mobulu bongo, azo encourager déjà bajeune et puis bajeune te, motu tout na domaine oyo aza nango. Donc mobulu na ase eza nzembo moko mpena oyo vraiment ebeta, vraiment esala déjà mwa succès makasi. Donc toza mobulu, bamur eza wana, bayo mpe. Donc banzembo moko eza na baconseil, eza ebele wana oyo na carrière wana vraiment oyo so ozoyoka yango, ozo inspiré mpena jeune vraiment. Donc eza vraiment ebele. Sikoyo na minute oyo, bino moko dela boyebi ke tokozala na village Ntumba, bato bakozala wana, mais tozoyoka bato bazoloba ke babillet mpenza ezotekama mpenza comme il faut te. Ba, je peux dire quoi, ba motivation oyo ke bato baza dans le bon mpona concert mpenza eza mpenza comme il faut te. Okay. Eza wana badétracteur moto balobaka makambo wana. Na concert ya GD Lemba ezalaka mpe kaka boye, o na GD Lemba kobeta mpiaka, bato bakoyebele te tout. Donc etaka terrain GD Lemba ndenge ezalaki monene, mais lelo tosuka maloba echanza. Eza bamesana kaka koloba mabe kaka mpona Ngolode. Bango bamesana bazalaka, soki azasala eloko, bango baye mpona kodéstabiliser yango. Après, ntango événement ekoleka, bakomona mambo eleki, tout se passe yango bien, bayo change su maloba. Donc babillet nde eza bongo, ezotekama, ezotekama déjà. Mobilisation eza déjà bien, donc organisation concert eza déjà bien, tout eza déjà bien. Awa nde toza boye, tozozelaka les jours J parce que nyonso eza nango déjà malamu, nyonso ezokende bien et tout. Donc ateleka le 9, bino mo bomona makambo ndenge eza. Donc babillet, tout, organisation mpona concert, bango nyonso ezose passe nango bien na ngambo ya fort. Sikolo tomona ozosoutenir artiste na biso musicien Innoss'B. Siko soki artiste na biso musicien Innoss'B azalaki te, musicien nini oyo mpenza olingaki wana osoutenir ye en 100 nde ozosoutenir Innoss'B na minute oyo? Soki Innoss'B azalaki te, donc artiste oyo vraiment na na soutenir vraiment à 100, donc pour le moment nakoloba nde toza bongo bapiso mpona nga. Soki Innoss'B ndasi azalaki te, na soutenir vraiment à 100 nde ezala Pisone. Vu ke azali Innoss'B moko déjà azali, yango moni ke tomipesa corps et âme mpo na ye. Soki vraiment azalaki te, na question oyo otuni nga, ende ezala Pisone. Pisone, tomoni tolali, tolamuki, badise mosusu abanda kocritiquer artiste na biso Innoss'B ntango abanda kobeta miziki na ye, mais lelo tolali, tolamuki, tomoni bakomi su koféliciter artiste na biso musicien Innoss'B. Siko bino bagriffe bomoni yango ndeni? Bon, biso bagriffe, donc totrouve yango normal parce que bango nde eza bongo, parce que musique oyo Innoss'B babetaka eza jalousie de un d'abord. Oyo eloko esalaka bango bakoma kocritiquer, kofinga ye, omona makambo asalaka, kofinga, asala boye, bafinga, esala boye, eza nao de un jalousie eloko elo esala bango. Mais ndenge tomoni bango mo bakomi kozonga na nzela koféliciter ye, parce que nyonso eza koza moselu, parce que tomonaki babalansaki so moselu, babetisaka déjà banzembo na ye. Eza bakocomprendre ke bande baza bongo, bazalaka conscient ke jeune oyo artiste oyo nde azali, parce que Innoss'B aza na jeune, akoli vraiment na kasi te. Jeune artiste oyo nde aza boye, dans le temps nde tozokende, après 5 ans akosala makambo moko baminene. En plus eza na bato moko bazotindaka tindaka bango kodéstabiliser ye, nde omona basalaka bamakambo wana. Bazalaka baconscient. Ntako conscience eyaka, bango moko bafandi, batali te: ah, jeune okomaki biso tozofinga, tozosala mama mabe, mais azo évolue chaque jour, azomata kaka. Donc nde baza bakokoka te, yango moni ti eyepousse bango bakomi kosala makambo. Donc baza obligé kaka, parce que son pour le moment mikolo tozoki eza kaka mosili. Soki osobetisa yango te, omoi te ke na banight club na yo, badiscothèque na yo, omoi te ke ezala roi matanga. Donc il faut ebeta kaka mpo ambiance ezala. Bato mo déjà toyoki déjà un mois, si je crois bien un mois, da toyoki déjà un mois, moselu euti obima, mais eyetambola mpenza 1 million nano ebeti te. Te, mpona bamillion de vues, biso bamillion de vues vraiment, bon, eza nango. Elo mona koloba ezomarche nango déjà bien sur YouTube et tout baplateforme. Biso bavues vraiment, mikolo nde toza boye, tokipa so vraiment makambo bavues vraiment te, tolobela yango vraiment lisusu te, parce que série biso tolobeta makambo bavues oyo tobimisi nzembo embi bando olobaka musique ezalaka bavues te, oyo ye kaka olobelaka bavues, oyo olobelaka boye, oyo olobelaka boye. Toza déjà na 2 semaines, nzembo eza déjà na 950 car déjà. Donc bientôt tokokende na biso, tokokisa biso 1 million yango déjà, ekóma nango, pas de problème. Mais mpona koloba mpe eza biso tolobela so makambo bavues vraiment su te. Biso oyo etikala eza biso contrat succès, makambo tu tosigne, toke boye tobeti, toke boye tobeti. Donc bavues vraiment tolobela yango te, mais bientôt 1 million ekoka nango. Ben, tomona mpe etambola mpenza comme il faut te, mais bozopromettre biso kaka ke 1 million ezobeta kala te. 1 million oyo nde toyoba, 1 million ekoka nango, 1 million ekokoka nango, ezomarche nango déjà pas mal déjà. Nde eza boye, tataka tobandi déjà na 1 ti tokómi na ba 950 wana, c'est que tosala déjà effort mwa bamonene. Donc démarrage ya bien ekozala nango déjà, 1 million ekokoka nango sans problème. Donc nde toza boye, toza na koconcentre na mambo le 9 et puis makambo mosusu, toza na baproduction ebele. Donc mpona bamillion de vues wana ekokoka nango sans problème. Est ce que bavues mpenza ekontaka na musique? Oui, bavues eza boye, ekontaka na musique, oui, eza epromouvaka musique. Donc nzembo no tie sur le marché, pardon, sur le marché, ntango ezovisionne, bato bazotala yango, ezopesa susu évolution su ya clip ndenge ezali. Donc parce que soki otie nzembo na, imagine otie nzembo na miso, osali un mois, nzembo no ezosuka miso na ba 50 car, omona vraiment ke eza mpe na visibilité te. Donc bavues vraiment eza important na musique. Mais yo ti oloba awa ke bino mpenza bokontaka bavues te, mais ochange lisusu ke bavues ekontaka na musique. Ba parce que nauti mpo babongo, parce que biso déjà tosala déjà. Tosala déjà, toza na bachanson oyo eza na ba plus de 40 millions, ba 190, 195 millions. Neti bachanson nini oyo eza na? Yo mpe, yo mpe eza déjà na 195 millions de vues. Nini olandi etoki kokokisa 40 millions en même, etoki kokokisa 10 millions de vues. Ouais, yango biso nde toza boye, tolobela suma bavues te, parce que biso déjà tosalasala yango déjà série. Biso tozosala bamillion de vues sur YouTube wana oyo tobimisi nzembo boye pour tosali 1 million, bando olobaka musique eza bavues te, bino kaka bavues, musique eza boye, parce que tondobeta bamillion sur le marché mpe tozocartonne partout, parce que biso tobeta banzembo na biso teke oyoka ngo na babar ezobeta te. Biso tobeta nzembo mwa world, fo eza international. Oke obeti na production, obeti na Cameroun, bato babini. Oke obeti na Tchad boye, eloko banaomi Campbell ndako ebima une semaine yango déjà nde boye na Afrique déjà central mo deya bato bayebaki yebaki yango. Donc musique, bavues eza important na musique. Elingi oloba te ke bavues eza important te, parce que biso pour le moment seki biso tondosala yango, bandaki kocritiquer ke musique ya bavues te. So babiso nde tolobi ke biso nde toza boye, tose consacrer nango su te, parce que so tondi tolandela yango, tozonga na libana, balongola no record na biso, na balongola 195 million na biso. So balongoli yango, après nde tozongela so badeba bavues wana na bango. Mpona likambo ya 100 million de vues wana, mais na nzembo oyo basalaki, artiste na biso musicien Innoss'B basalaki na Diamond, toyokaki bato bazoloba ke ezalaki na chaîne ya Diamond, ezalaki na chaîne ya artiste na biso musicien Innoss'B te. Mpo na nini siko bino bolingaka koloba ke bavues wana eza mpenza na chaîne na bino? Oui, so tolingaka kolobela yango parce que nzembo wana nde eza bongo, eza ya Innoss'B, parce que moto akoma nzembo wana eza Innoss'B. Diamond nde yaka, parce que to Innoss'B abeti yo mpe ya ye moko version na ye moko original, ntango esalaki déjà succès. Donc na minute, na baquelques ntango esalaki succès, nde Diamond ayaki asollicité babeta remix ya nzembo wana, parce que nzembo wana, à part nini oyo clip nde ezalaka na chaîne YouTube ya Diamond, oyo nyonso etikali audio tout eza na compte ya Innoss'B. Parce que nzembo esi oyoka Diamond ya composa nzembo nalinga nanu te, parce que nzembo wana yo mpe wana eza chanson ya Innoss'B, eza chanson na biso bakongo. Innoss'B moto akomango yango nde tolinga. En plus mpe na chaîne YouTube ya Diamond, Diamond azaka na nzembo moko ye te na Innoss'B, abeta na bapapa Wemba, abeta na baartiste moko baminene, ba Square. Pourquoi pas sikoyo nzembo wana eleka yo mpe te? Parce que nzembo oyo eza le plus na chaîne YouTube ya Diamond eza yo mpe. So na minute oyo nzembo eza le plus eza kaka yo mpe? Eza yo mpe na chaîne YouTube ya Diamond. Mais asali ba featuring na bamusicien ebele, mais oyo mpenza ke bino bozo reconnaître ka oyo ya Innoss'B, est ce que vraiment eza nécessaire? Ouais, na question toninga eza vraiment question moko nasepeli nango makasi, parce que nde eza bongo, Diamond aza na bachanson ebele, parce que biso tozoba likambo ya nzembo, parce que nde tototi omona bafeaturing abeti na le jeune Koffi Olomide roi. Nzembo wana eza nzembo ya Diamond, eza Diamond nde abengaki Koffi Olomide, parce que nzembo wana eza ya Diamond. Parce que yo mpe wana eza nzembo ya Innoss'B, azalaki kutu nominé nango na BET Award. Ezalaki grâce ya nzembo wana, mais Diamant moto azalaki nominé te. Nzembo wana ezalaka ya Innoss'B. Malgré tout, nini vi nini, pardon, clip wana nde ezalaka na chaîne, mais nzembo ezalaka ya Innoss'B, parce que tomona nzembo, tomona clip nango eza na 195 millions, bientôt tokóma na 200 millions. Nzembo eza ya Innoss'B, tout eza ya Innoss'B. Nyonso eza ya Nyonso eza Innoss'B. Pa clip nde ezalaka kaka na chaîne YouTube ya Diamant, mais nzembo eza ya Innoss'B. Soki ezalaki Diamant moto abengisaka Innoss'B, ala problème te. Nde tomona asala na baprofil nyonso. Ba tomona déjà Afrimani, Afrimani ezo avance na ndenge bino bagriffe? Oui, bagriffe déjà nde toza boye, nde tosalaki kaka na idée ya trophée oyo ati ozwa ya meilleur artiste de l'Afrique centrale na États-Unis kuna, ndenge tose mobilisaki déjà, tovotaki, tosalaki bavote. Donc Afrima déjà ezomarché déjà bien. Donc na tous les deux Afrima oyo ya 2 M na M moko wana, donc tozovote vraiment massivement. Donc nde baza boye, baza mobilise, faut tozwa vraiment batrophée wana tout. Donc ezokende vraiment kitoko makasi. Est ce que bavote na bino ekopermettre vraiment artiste na biso, musicien Innoss'B, azala sélectionné mpona baAfrique? Oui, makasi. Toza sûr, toza sûr na bavote oyo tosali. Soki kutu bavote oyo tosalaki kutu na idi wana, place wana bagrande star bazalaki, oyo toyebi ke musique nigérien pour le moment eza likolo vraiment, mais tobattre na bango, tosali bavote na biso ti barécompense biso trophée na biso. Pourquoi pas na Afrique nde toza boye, oyo vraiment tozwi, tosali biso, tosali essentiel. Toza vraiment sûr ke bavote oyo bagriffe basali, tokozwa trophée wana, ekopermettre ke Molodoy azwa trophée wana. Ezokende pas bien? Ezokende kitoko makasi, ezokende vraiment bien. Donc chaque jour nde toza boye, tozovote, bagriffe bazovote, nde toza boye, toza vraiment mobilisé vraiment. Mais bato ya bazoloba ndenge grand frère na ye aza wana mpenza, eza mpenza mwa mobulu, grand frère na ye Fally. Grand frère na ye, ndenge babiki aza wana, eza mobulu, mais oyo touti kozwa oyo, ye mpe azalaki wana. Oyo touti kozwa ya États-Unis oyo, ye mpe azalaki wana. Tozalaki na baDadju na baartiste ya pays mosusu ya Cameroun, ye mpe azalaki wana. Dadju mpe azalaki wana, mais Innoss'B barécompense bi mais artiste mpo wani oyo te. Bagrand frère na ye mpe aza mpenza récompensé mpona ke ye mpe aza meilleur artiste, mpo déjà tomoni ke mpe baclasse mpona bavote na biso ya Freeman. Oui, ye mpe azali. Biso tozosala oyo ya biso na part na biso, parce que na idi awa ye mpe azalaki wana. Na idi awa, Innoss'B bakendaki ye moko te. Donc na catégorie na ye azalaki na baDadju na moto mosusu otanga nkombo na ye mpe azalaki wana, mais Innoss'B abimi artiste de l'Afrique centrale. Donc oyo mpe ndenge azali, donc tokobeta ye mpe kaka. Puis, chers abonnés, je signale déjà, je ne suis pas seule sur notre plateau. Je suis avec Mehdi ya batigre, nde tozomeka mpe kosolola mpona likambo oyo ya Innoss'B, mpona concert oyo ya monene eza mpenza le 9. Batigre na batigresse, bozala déjà préparé mpona concert oyo ya monene ezozela biso likolo. Neti tokomi da na suka ya émission na biso, mwa quelques sujets par rapport ya likambo oyo tolobelaki mpona concert, makambo oyo nyonso toti olobela awa. Ouais, soki oyo nga nakoki koloba, mot de la fin. Mot de la fin na biso eza kaka tobengi appel na tout les greffes oyo partout baza na commune nyonso oyo bazali. Donc le 9 déjà oyo, le 9 oyo kaka nde toza na concert moko ya monene eza wana na village Etemba. Donc baya vraiment ebele, baya ebele, baya vraiment ebele, bazala décité. Donc toza déjà mobilisé. Donc tobengi bagreffe oyo na oyo balandi émission oyo na chaîne YouTube na biso, donc oyo bazalaki au courant te ke Innoss'B aza na concert le 9, donc Et aussi que je ne suis pas seule na plateau na biso ya Micro des Stars. Naza na Medi, moko ya batigre, nde tozolobela na ye. Toyoki bato bazoloba ke na album na biso ya Mortel 06 ezobeta mpenza te. Bomekana koexpliquer biso ezokende ndeni, yo bomona yango ndeni? Album Mortel 06 nde eza bongo, évolution nango ezomarche vraiment kitoko makasi, parce que eloko bato babosanaka, album ntango ebimi, album nde toyebaka komona bacontrat ozokende obeti mpesi, toyebaka réussite album na yango wana, parce que Innoss'B le Fresh Boy, ntango abimisi Mortel 06 na ye, azwaki mbala moko contrat mbala moko na Tchad. Nasi bomonaki baimage ndenge na Tchad elekaki. Donc Naomi Campbell ezalaki, etiaki animation. Donc quelque temps kaka botongo album ebimi, azwi bamo, avoyageaki Tchad, aki kobeta kuna, monaki bachede nde bayembaki Naomi Campbell. Donc on dirait lokola bandaki kozelela yango déjà. Donc album ezomarche bien sur le marché. Bolanda badétracteur wana te, bazolinga kokosa bato. Album ezobeta te, nde eza boye sur le terrain. Nani ayebi Naomi Campbell te? Sukali eza wana. Donc album ezomarche bien, eza sans filtre, mais ezomarche déjà kitoko sur le marché, eza bien. Eza bamorte 06 eza na sukali, eza wana, ebetaka déjà baege batok tok, banzembo eza ebele. Donc album na biso ezomarche vraiment kitoko sur toutes les plateformes. Nde eza bo toti okende yango tourna américain, bomoni ndenge bato. babini baafrica girl et tout. Donc album nde réussite nango eza réussite. Album te eza ke ovandi ka lelo olamuki, non, album ezomarche te. Album ezomarchaka à partir ya bacontrat. Ntango artiste azokende, azwi déjà place oyo akei, abeti déjà des chansons, trois chansons, album akei bo azongi, abeti. Donc réussite album eza yango wana. Mpe toyebaka artiste nde bongo aoganye na oyo asali. Donc album ezomarche nango pas mal. Wana eza badétracteur, bamesana toujours kolobaki album ezomarche te, parce que nde toza boye, tobimisi déjà banzembo na biso, eza na bamillion déjà de vues. Donc Sukal, banaomi Campbell, Morte 06, donc nyonso ezomarche nango vraiment kitoko makasi. Boconfirme déjà biso nyonso ezomarche mpe bien? Oui, toconfirme. Bato déjà banda koloba ke ezotambola te, ezobeta te, ndenge esalaka mpe bachallenge na baTikTok, bapage Facebook ya bato mosusu, ndenge makambo mosusu esalemaka, bato baolobaki ezobeta mpe te. Album Morte 06 ezobeta. Wana bato wana tosekaka bango makasi ntango balobaka album nde eza bongo échoué. Toyebaka te échoué par rapport ya nini, parce que album na biso nde eza boye. Soki tokotanga nkombo, parce que toyebi bato ebele babimisi baalbum oyo, nzembo oyo babetaki ezaka, toyebi ezaka nzembo moko. Mais biso bato bamona baterrain gelelema de, tomona baedi ebetama na batoktok, babutu. Donc album eza connu, donc na motu tu ndenge eza boye ayebi yango. Morte 06 eza na banzembo, eza na 15 titre nde eza wana, banzembo abe eza na baedi eza na. Donc ntango ozovanda, ozoyoka vraiment, osentir vena te oyo vraiment musicien nde eza boye ayebi. Donc album ezomarche bien sur YouTube, sur toutes les plateformes, ezomarche na mouvement kitoko makasi. Chers je sais que nous sommes déjà prêts. Nous sommes déjà à la fin de notre émission. Oyo tozaki na moko ya batigre. L'actualité nous oblige. Est-ce qu'il y a un concert où il y a artiste na biso musicien Innoss'B azobongisa? Est-ce que DJ Abdul Parosa? Bon, ye soki akozala wana, akoya, parce que tomonaki na baaffiche mpe azalaki, parce que ba DJ ebele bakoya wana. Donc ye mpe soki akoya, donc akoya juste kosala. Soki bakozala, akozala. Soki bakozala te, wana etali. Soki akozala, akoya juste kosala mosala na ye oyo ye asalaka, parce que bato nde bazoya bongo, bakoya juste mpona Innoss'B, mpona Molodoy. Donc moto akoya kutu kotia eka wana aza te. Donc soki akoya, akoya juste kolukela mwa bwani, mwa mbongo ya rentrée et tout, mwa motu. Donc Mbongo ya rentrée? Oui, mbongo ya rentrée, kasi eza mosala na ye. Kasi ti aoluka ata mwa mbongo ya rentrée mosusu, bana babanda mwa classe te, azwa mwa apartir mwa conseil ya Molodoy mosusu ekopermettre ye bakofinir ma mosusu mpona bana. Donc akosala mosala na ye. Merci beaucoup. Nous sommes déjà bien à la fin de notre émission. Mot de la fin pour, par rapport à bah, actualité na biso oyo tozalaki nango. Mot de la fin mpona baoyo nyonso nanu baza au courant ya concert oyo ekoleka te le 9. Mot de la fin mpona baoyo nyonso nanu basabona te mpona site ya chaîne na biso JK TV. Ouais, na bengi, napesi juste appel à tous les griffes de partout bazali oyo bayebaki te ke Molodo aza na concert le 9. Donc grâce émission na biso ya JK TV News, nasi bozwi déjà, bozwi tous artistes. Donc concert na biso eza le 9 octobre. Donc tobengi tous les griffes oyo baza partout, baza partout. Donc billet eza déjà, accès eza na 20 $ déjà. Tous les griffes oyo baza partout, donc ndenge toyaki na terrain delemba, donc tozala wana déjà avant, toya vraiment ebele. Tobengi bagriffe partout, partout vraiment, place baza, baya koparticipe na spectacle monene oyo ekozala. Tala kaka wuti, bon, ekozala mpe bien mpona trophée oyo tozwa na États-Unis wana. Je pense bien Molodo akoki koprésente yango wana. Tala kaka ambiance wana ndenge ozali, kozala feti ya tigre na bagriffe na ye. Tala kaka trophée wana, eza trophée moko bamonene, eza trophée moko ya bajete, eza vraiment ya monene. Donc tobengi bagriffe nyonso baya kovivre. Kolinga te babetelo lisolo, balakisa image te. Tala concert nde yo moko oyaka ovivre spectacle wana ndenge ekozala. Bamwa mabanga na baoyo nyonso bakolanda yo na chaîne na biso ya JK TV. Mpona mabanga nanga, napesi mbote na masa na nga moko, donc ye mpe aza griffe litika, David Nomba, donc Exaucier Minose, donc bagriffe de tout, donc bapote na nga ba Albert. Donc napesi bango mbote place bazali de tout. Oyo nyonso balandaki émission na biso, tokomi deya na suka. Napesi mambote na équipe mobimba ya JK TV News, bambote na nga mpe ebele na baoyo nyonso bakolanda émission, bambote na papa Joseph Magloire na kati Allemagne. Mais sincèrement condoléance na mon ami Peniel Kalabela. Nzambe nde moto apesaka e mpe moto azwaka, mais sincèrement condoléance, nous sommes de cœur avec toi. Bye bye.